Tongwe Tani, Tongwe Lamu, ba bonjour, ba bonsoir, ba bon après-midi na bino, ba bonne semaine, le lot toza lundi, le 30 octobre. Alors demain déjà tozo loba, bye bye mois d'octobre par la grâce de Dieu. Waouh! Tout est grâce, nzamba bateli biso de janvier ti to komi octobre. To pesi facture te, to foute loko moko te, ma ben na biso. Nyonso ya mabe, nzamba osala biso kangolu, a opesa biso seconde chance tozo vivre, toza en bonne santé, na yango wana tolobi Seigneur, kembo lokumu ezonga epayi na yo. Bande konangai, bonjour, bonsoir, bisika wapi bizo mibino, bienvenue si Esther MMTV, j'espère que boza bien, toebi ke semaine oyo, bana bazana vacances, vacances ya Halloween, donc ba parents ke zongi donc stress makelele malgré moko stress ça quand même makelele bana pe esalaka toujours bien kaka ndenge ezalaka misala pe ezali ba université pe ezali makambu kilikili ezali mais to sengi ka nzambe apesa biso makasi nzambe a accompagner biso na semaine oyo ndenge to bandi yango na kimia esi la pe na kimia donc bola munaye elanda biso partout api toko kindi bande kolanga ibo moni deja na minya minya lelo to yeli Marie Laure Mwaka moi sho atika vérité choc na defo okoto like video o partager toko umela na biso vraiment mingi te bande kolanga yi to yeli kaka lisolo moko ya mukie scandale moko Marie Laure asali buzoba na ye moko bande kolanga yi Marie Laure asali nini. Bébé que ça fait un bon moment, il y a même pas longtemps, il y a même pas longtemps, je pense que dans le mois d'octobre ou fin septembre. Et Marie Laure a botali mobali abatu. Marie Laure a zu mobali abatu. Mobali a ngoku tazana mwasi, azana bana, mais Marie Laure ti ayaki koleka. Et pas ya Karine Mokonzi. Ayaki koleka pa Karine Mokonzi, ayaki ko sa la droit de réponse na ye et ko expliquer relation na ye na papa Rodrick na ye. Wana papa na ye. Papa na ngate, papa na bino pete, mais papa ya Marie Laure. Pour Marie Laure, elle est orpheline de père. Papa na ya koufi, papa moi ka koufi, nzamba tindelie, tata na ye Patrick. Bongoti. Dans ma tindelie, tata Patrick, au bazana ye, Rodrick plutôt. Tata Rodrick, dans ma tindelie. Marie Laure, ding azaboué, azana mkumba. Zemezakali pamboli. Belle bazo luka, mou bazo zwangote. Zemezakali pamboli, aebisaki biso, na décembre awa, a redévoilé âge na ye. Na minute yo, âge a Marie Laure, to yebite. So kazana 40, so kazana 35, so kazana to yebite. Mais ya moutou yezaki, a zui, moutou a zo tchaya lèze. Moutou a komisye bébé. Moutou a languisye. Moutou a komisye zoba zoba. Moutou a salike, Marie Laure a bungisi conscience na ye. A komi kaka, bi filma filma, bi loba loba, e nini, yaya, Marie Laure. Toyebi te, Rodrick, aza mobali na we aliboso ya vi, toyebi na bisote. Soki pa aza ya liboso e, soki pa aza ya liboso te, etali kaka yo. Men, kokumi so yo zo kumi sa ye, atata ngu Kongo e beta kana be ekipe mosusu, etanke ba Kongole to kumi sa Kongo bongo te. Na kokumi sa mobali na yo oyo zo kumi sa yaya tale sika omemiye we expose ye bate bele ba ol komalo na ba commentaire Marie Laure ba kumi sa mobali bohete Marie Laure bohete kumi sa mobali kati na yo bilo msusu ko bimisa rate yo siko ozo kokate o kokate. Tuna bato ba yebi, ba lakisa yo, ba peso training, ba peso mwa formation, eko sala yo bien. Alors, qu'est-ce qui est arrivé, bande konangayi? Lobi dimanche le 29 octobre, Marie Laure Mwaka azalaki na live, comme d'habitude, asalara ba live na ye na Facebook, boe, asalara na ye ba live. Wane za vi na ye, wane za kop na ye, wane ya msala na ye, ya ba live. Bande konangayi, Marie Laure asali nini. Naibi ke ebele deja sibo moni na bino wana ba rezo sosyo. Ebele pe sibo yo ki. Mebiso to yela mingi mingi batoyo. Bazana ba TikTok te. Batoyo.
bazana ba Facebook te batoyo bazana ba réseaux sociaux mususu te peut-être azane kaka na YouTube batwana biso pe tolinga kotika bango celte tolinga to memela bango ba news ndenge page na bango zaka les news des stars les loto elibino les news de Marie-Laure Mwaka les news de Marie-Laure Mwaka. Marie-Laure a sali scandale. Marie-Laure a sali bosoto. Marie-Laure a bimi zoba. Marie-Laure a sali eloko oyo ezala raté. Bandeko, toyebi ke zemi, eyara na maram nango ebele. Zemi a Marie-Laure e elie ba vertige. Ba vertige oye sala ke aye bate marambo o sala. Lobi atindi mobali na ye akende kosayele basha. Ka ndenge zalaka, ba mama poto soki ka papa bimi. Chéri, oyebi ke pipi na ndako ezate. Papa e awa bana bazana jite. Ba mama bokoma. Ka ndenge kendaka. Awa pese mule sili. Donc, opesi mbongo te me papa tango ali banda. Yo salika liste papa sala. Yon mona ba papa msusu po yo kakaka. Pesa karti na yo. C'est sa carte parce que baebike soki osengi mère soki asengi eloko asenga moko ta senga mi balé mi satu moyo kaka eloko moko kaka ezo zanga tango ba kotuna eloko ngonini oyo kaka ah pipi les atete milk ya mwana kuto wesili yo lobi pilipili mais ti o sauté na milk alors Marie-Laure Mwaka atinda ki mobali na ye asalele basha ka ndenge zalaka na ba couple na ba foyer kosungana ndenge zalaka asalele basha asombela ke soki pondu asombeli pondu mais malheureusement pondu oyo ya somba ki yangote Marie-Laure abandi ko déclarer mwana na ebita bande ko senga pondu ya Versace abande ko senga pondu ya Dolce Gabbana na yebite po pondu ezaka ka moko Tolia kaka kapondo ezala ya ba Camerounais ya ba nini ezala ya ba Sénégalais aussi longtemps lambia ngo bien ubimana ngo na guya pondo po ba msoso onga lingana pondo pe pondo ezaka kapondo yo lamba ngo kaka bien e kubimana ngo kitoko eko sala ke Marie-Laure ba fanatique ba bandu ye bisike te muninga salelio ba cha pesa eka ka merci na ndenge asombelio pondo mama. Y'alors, Azaki n'a problème à love, bien affilé. Roumela. Y'alors, tellement Azaki n'a problème à love, makasi. Azaki émette, Azaki délaissé, Azaki abandonné. Namaramba bolingo. Papa Rodrigue, c'est quoi? Ayeko, ko langue, ça y est. Marie-Laure, à langue, na yé, c'était meilleur langue, papa Rodrigue. Rodrigue a languissé. Allez. Place à Zalaki na salon. Na cuisine. Mataka likolo. Aye bakike. Mobali nae. Papa nae. Abande kozwa ben. Azaki na douche. Abande kosoko la bandiko. Yaya. Bikoma komo ya bato. Bikoma koma. Eba fanatiko yo. Bomoni place bo memi Marie-Laure. Bon moni place bon côté si Marie-Laure. Marie-Laure a côté ndako. Marie-Laure na kibikoma koma ya ba fanatique o senga ka papa merci. Marie-Laure a kokaye kozela te mobali a sil sa kosukola. Alata tango ko ya na salon a pese merci a chérie. Malgré osombelinga pondu o nga na linga kite mais quand même merci na basha oyo osale linga. Marie-Laure tan Marie-Laure te, Marie-Laure alobite, ba fanatique bouzela. Biso tozaka na complicité na biso na couple na biso. Biso pena 1 plus 1 est égal à 1. Bouzela na mata. Na kendo ko pesa papa Rodrigue. Merci. Na ndenga sombele nga pondu. Yaya. Yaya. Marie-Laure a matarate pe mape ya zemi. Mais kwatulu. Ye wana mati. Yaya, na buzoba na ye, ayeko filme mobali. Kongolepe, bazalaki na live. Ale, ba filme it. Marie-Laure a publié mobali na ye. Ni,
par ignorance. Na buzo banae. Mubali nwa zo sukola. Awozo a ben. Yo yebi koza na live. Ozo yi kamera o memiango na douche. Po kendo ko lakisa banani. Ata balobi ke non, mubali asambwa rate. Non, mari lor osali loko moko izala rate. O kiti si mubali na yo. Osi lisi e valer. Peut-être maman ba na e bazaki na yatikala jamais ko sale lo kwa bongo mais yo par agitation na yo on jo ke ko kota na douche ou filmer mon bali na yo ni tala sko ici ke mimio tala place mimio ba tu miso so bo yo tchana ba commentaire hier eza na ngo normal eza love na bango eza nde ba otambisa love yaya love ba jera kango sentiment ba jera kango. So bo sa makam na bino na privé bat ba yebite ese lo kote. Mais tant oza na public, oza na ba réseau sociaux, yaya foza na maîtrise. Foza na maîtrise. To tche la bino vidéo wana bo mona, bozo ba mari lor a sali. Bozo ba mari lor a sali, ya ko publie mo bali na e, eza accident, mais accident wana, batu si bazui TikTok et ke zongi donc et sali pasi et sali mawa et sali na soni et sali na soni Marie Laure pourquoi koko mati na niveau oyo mobali soroza sirte ke ndenge yoza na beauté yoza nango na nyoso nzamba pesi yo c'est comme soza sirte ke ko bi mana mobali lokola par Rodrigue Nayo. Ozon di mate ke nga pena Marie-Laure na ko ozo mobali ya boye. Donc po na yo yeah. Mobali donc mutu nyonso partenaire na ye a l'équipe a partenaire nyonso na mokili. C'est toujours comme ça. C'est toujours comme ça. Ba te bele ba koloba ke non aza mobali na ye c'est tout à fait normal à commissaire. Moi je n'ai rien à voir na ko komisa na ye. Mais e bongara mobali akumisara mwasi na ye mobali akumisara mwasi na ye salara bien eza la pe vice versa mais oya mari lo to mona kaka ye na ye papa Rodrigue tango ko salu tout la mwisi ya sasa yaya eza na kana réseaux sociaux bo bimseloka ba video na yo bo bimseloka awa réseaux sociaux c'est ça comme là bas archive et le voici là en 2023 après 5 à babimi celio na minute a tout effacer live en go na page mais yaya batou déjà si bazoui batou bazana ngo na ba téléphone des ana babando nuir comme bal na yo kaka na bêtise yo sali kaka na bêtise yo sali au salongo involontairement mais ce qui pose avec moi c'est mon cousin qui sage on a cousin nos camba non assis sur le soukola à kiti anga kaya ne kaka anga ya na cuisine aye au bando PC merci peut-être pas l'inga participer na live mais yo zala qui trop pressé là qui vont m'apprécier ma kasi yako ça nini yako matalikolo kino pesa mobali merci tala siko place osambe si mobali nayo bande ko basi tozwa maele ba mama bozwa maele mobali soki azaya yo tala sirki tala sir nayo soko zo banga eza mabese comme soza sir nayo te donc c'est comme so ndi mateketé mobali wa koza la yanga eza pe anibali msuso atali mwasa na ndi mateketé mwasa koza yanga zala sir na yo moko iza malamu mingi Marie-Laure mbala sima ko bandela suba biloko oyo tepo esali pasi esali mawa esali suni omona yo bayebela kyo na babiloko te mais o s'emporter mabe ok vraiment mabe tala bisika imimio abonnez-vous massive massi STMM TV bo like bo partager bo commenter et ko sa biso kitoko mingi to linga rabino mingi en tout cas ngana bino
tokokutana na biso mbala sima na video mususu soki Yesu Masia azongite. Bonne semaine une fois de plus à tous et tout à la suko scandale oyo Marie-Laure asali. Aïe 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 aïe, et ça li passe et ça li pe mawa. Portez-vous bien, on se retrouve à la prochaine vidéo. Toloba ki torozabino vama tamingite. On se retrouve à la prochaine vidéo si Dieu le veut. Bisous, bye bye.